Balobi e zala na mbongo, zala kitoko, zala mpe na ebembe. Bon, nga soki wana. Mwana poto ya ntongo. Ata nakokisi nyonso. Nketo ya ngolo. Mwa ndambu nakokisi yango, na fière quoi. Nkento ya ngolo. Mwasi ya bafosete, mama ya Jessica, mama ya bamapasi. Mama Neli, mama Neli. Akokisi nyonso e, biso tokokisa nyonso. 1 mètre 82. Somo, basi ya mabende, basi ya mabende, oyebi mabende, basi ya mabende, basi ya mabende, basi ya bajipa. Eloko ya moto. Somo. Na garage eza bien parti. Ah, yeah, la garage eza bien parti. Ozwi nini? Ozwi jipa ola. Babwa. Bamba. Babois noir sans identité. Somo, tozwi bajipa, tozwi bachâteau, malgré eza yango bamatériel, mais tokokisi quand même baposa na biso quoi. Vraiment. Basi ya bajipa, ma copine 1 mètre 82. Eh. 1 mètre 63. Abakisa yango kaka na bataro. Na batalon. Yaka bataro po tokokana na macopine quoi. So macopine nanga alataka biloko ya se po aboyi alekanga ya molai. Mpasa kobakisa. Asomo trop. Eh, la grande, balobi yo nde makambo. Balobi 2021 okokisa nyonso oyo ezangaki yo mpe. Ekokisami frère Sylvie, ekokisami. Vraiment. Donc ekokisami, ata ekokisami nyonso te, mais ekokisami na sepeli. Voilà la famille, on a toujours une ambiance, c'est ça la moi bien, voilà bah, la grande. Aussi la grande, elle est là comme fort, et moi bien on appelle ça le coup. Amen. Là la grande, andimi on sait que ouais. Merci, tout a toujours l'ambiance. Donc, bon, restez toujours branchés et ça va bien la famille. Voilà. Tozo conseil kala te, tozo bina, tala kaka babina kaka. Maneli azokende na ye. Maneli okende sikoyo te, mama. Eh, nga nazokende donc, mais tozali kaka, tozali, toza ensemble, macopine. Tokocontinue ata bafeti na biso à distance, toza kaka, toza elongo, on est ensemble quoi. Voilà la famille, Maneli akende malamu. Tokutani lisusu na bavideo mosusu. Voilà, merci. Totya maboko, totya poa, oyo eza eloko na biso okende liboso. Oyoki la famille, donc bosoutenir esala bien. Motu moko atonga mboka te, kani nalobaka. Merci la famille, tokutela bavideo mosusu. Maakoko mpe wana, maakoko ye mpenza youtubeuse, donc epa ofilme aosala. Mosala nde makambo. Babi journaliste na biso yeyo ya Jessica nde makambo. Babi ye nde makambo. Oyo aboya asali mokili na ye. La petite sœur nanga, mwana mama leki na biso Kandi la Grâce, botalaka titre na ngai ya lobi. Donc ezalaki bien quoi. Ok. Bye bye la famille, tokutana bavideo mosusu kala te. Tokata makini, babinelaka kaka ya babinaka kaka. Bye bye. Wana bakoko, oyo bakoko baosakana. Makelele. Oyo bakoko baosakana na baotambola. Eh, mama. Nabilakisa na. Eleki bien. Kende kuna ozwanga na ma. Eh, nazwa yo. Eza direct te. Eza direct te, eza Direct te. video. Akokotisa. Mani, na YouTube na yango. Oui, faut tindela ngai nini oyo. Lien. Eza ba WhatsApp. Sive partage yango de. Apartage yango. Nga mona botindele. WhatsApp na ngai 052. Télé réalité ya la grande, ya petite sœur, mais nabengaki la grande mpo esimba. So nalobi la petite, soki le petit esimba te, foka naloba la grande. Mais ngai mama ya bamama, ngai nde mama leki, natalaka bana ngai. Soki akokende mpa bachéri na ye, nga moko natalaka bana. Mobali nazalaka, mobali alakandi azalaka wapi toyebi mpe te. Bon, toboyi toloba te mpo toboyi bakadi ya mpemba basolo liongo. Au boke wapi? Bozonga kuna. Eh. Zonga. Mama se nazwa yo mpe. Natala bana. Bozonga boye na toilette te. Allo, eh. Tala kuna. Zwa ye. Bon, maa koko aotala bana na ye malgré toza na ambiance mais aotala bana na ye. Tobosana ba video tobosanaka bana te. Ezali elekaka na bana bakoko totalaka po eyinda te mokolo ya fete. Oh, lelo mpe ezokupakasa tokupakasa tokupakasa babonane babonane lelo 1er janvier obandi kuta sika baoyo nyonso bayebi ke basala ngai mabe bango mo batubelaka mpo ngai nakotubelela bino ah, koto nde ezoboma ah, ngai nakotubelela bino te bino moko nde kotula basolo nde bakada mpema bino nyonso tu oyo bakotangaka ngai bokeba mpo nga baprière donc botubela mpo toza bana ya Nzambe, Nzambe nde abundela biso. Amen. En tout cas nasepeli na bino makasi, Nzambe mayeba na kobatela bino mbula ya sika, makambo ya sika. Tolingi te oyo banimba tosali ba chaîne mpo topesaka ba exemple ya malamu. Tosali ba chaîne ya YouTube te toyaka kaka kosekisa te bato tofingaka tolobaka n'importe quoi non. Nga nasalaka nanga mona alakisi mwa modi mpo nde batongaka, mona alakisi mwa masque nde batongaka, mona alakisi mwa kolamba. Moko na otambola na nga bapasi na so bahandikape ndenge nalambaka na difficulté na nga nalambaka nasalaka nyonso nalakisaka donc eza chaîne moko ezo revoir mpasi na nga donc nalingi kosala te ke nabanda kosalelaka bato soki bandenge nini nabanda kofingaka bato nabanda kolobaka boyeboye non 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 donc nga mpe soki naza chaîne na nga mafinga bino mpo botumbola nga te mpo botyaka bambitaka Daniela vraiment mbula sika makambo ya sika vraiment nasepeli na bino malamu bambote ebele bambote ebele ezaka mwa eloko ya moke nde kaka toza awa tosangani na bakoko na mwana na nga Damaris la grâce divine. Voilà, yoka ye moko ndenge akumisa yango mpenza natiaka non ndeka ezalaka ya bapasi ya kokema donc ye wana na grâce des journalistes mta ofilme. Donc makambo eza cameraman hein, journaliste te journaliste nga moko camera woman. Donc eza bongo toza pa petite sœur nanga kandi kandi yaka nanu kopesa na mbote ya kopesa bango mbote mpo lelo eza bonne année tokotya direct na page mpo tokotya musique sikoyo lokola tozwi mwa eliliki oyo kandi kandi la belle ba petite sœur propre ya kopesa nanu mwa ba bisous awa mpo yo nde mikolo oyo akomeka nga na kobenga ngo kandi oyo akomeka mpo yebaka bia ma sœur nasombi masolo yango donc oyo akomeka yo oyo akokretche nakoexplike mama e balobi kandi la belle nde makambo la kandi balobi la belle naza pa kandi banda lobi tofete kaka tofete baoyo etikalaki lobi toliaki te lelo totyangoka awa donc tozolia nde se kolia tomela se komela balobi kolia kolia toza komela toza kolia toza komela esimba te ngai yeyo yeyo la petite sœur de Sylvie Lukeba. Ntango aketikaka na sokoli na bongami toye susu donc alobi butu butu toomela susu bomonaka bilili donc la série continue hein? Et continue. Bino bata français. On a le premier. On continue. Vraiment. On continue malgré toi fatigué ba mongongo ba nini mais to continue. Encore le modèle aux gens, on l'a rendu champagne. Sans montre. Tozo continuer kaka. Vraiment. Tozo continuer quoi. Tozo continuer quoi. Tozo continuer quoi. Entre temps, mutu pe ezosala. Voilà, la grande ye wana. Ok, ma koko. Totie na biso pause comme ça tokata makini tobina ndeka ezala. Ok. Bon. Téléphone na ezaki. Eh, ya kadi ba champagne na sisiko. En tout cas. Bango matiti bakotiaka na porte ya libanda te. Matiti oyo botombola te botie na libanda na porte. Na grande alobaki te ekomi mpe ebele totyaka kaka toke etilaka te. Bokotia na libanda te. Oui, botia na libanda. Später. Ah, kasi tia yango libanda. Ede yo tia libanda. Simba Jessica, botombola po tamsu mafuta. Ya, osala bon. Ah, balandi ya Sylvie Mode TV, toza kaka kokoba bona ne biso ezo continuer. Naosala mwa eloko mwa moke. Je sais okanga photo non nakangi photo te. Tozokoba ba champagne tomela lelo tomela ba champagne avec le Damaris et la grâce divine. Pourquoi ba photo ya Britney ezobaluka baluka boye? Kanga tina ketch eh? Bino bongo. Kandi kwa moto abali. Eh, yo bongo. Ah bon? Eh, ozokelumuka boye. Obimi lokola leseko eh. Oyebi leseko? Mwasi moko asala ya Kevin, mwana mama Hollande, oyo aza bazwili nani na Afrique du Sud, azalaka babala nani na Afrique du Sud sikoyo. Azalaki mobala libala, akibala mwana mama Hollande na Kinshasa. Ye moto na asali ta divorce te. Yango nde actualité eza na YouTube te. Sikoyo mpe bato batelemeli ke ye mama mwana wana mwana mwasi wana Aska Olangi fala luka mobali na ye moko soki mpe ayebaki te yango bazobimisa bapreuve ya Kevin wana te. Kevin aza asi abala déjà adivorsa te akebala so na Kinshasa. Est ce que ezalaka nango permis ke bozolata bino bapete bapete wana ezalaka mpo baventilier hein? Mpo asali ya mariage alati ya pete sikoyo ake susu kobala susu na Kinshasa mo Aska Olangi wana akelata su pete est ce que ezalaka permis nayokaka ezalaka mpenza mabe ezalaka permis te eza lisumu boye mokandi ozomona kuta ye ayebi yango te mais nabeteli kaka lisolo ye soko asalaka nde toyebi te ye azalaka atalaka mpe baemission mingimingi te ata otindeli ata otindeli ye so asalaka nini soki alingi kaka atalaka oyo ye moko azali oyo ye moko aza voila wana omona kuta koseka tala kuna babeteli lisolo ya aska makaktualité eza na kati ya nini oyebi ke avandi kaka boye mais awa ayoki boye abanda olanda mpo bamosusu mpe esengaka mpe obetele lisolo. Mais quand osola nani yango concentré boye batindeli nga nzembo pa chéri na nga. Mama ekasi keba oyo YouTube te bongo oyoka après tia na mwa pause. Yeba ya malade.